likambo monene tolamukeli na internet lelo, les intouchables ya frère Michel Bakenda na sœur Zawadi, mama Vaseline. Chers internautes, serrez vos ceintures parce que tobeta masolo tosolola. Pardon, botikela nga ba commentaire. Comment est-ce possible Michel Bakenda okende oyemba na Zawadi pendant que jusque là Mike Kalamba na Zawadi nanu bazwa batia pointe parce que oyo tomona eza virgule eh. Zawadi ana ndenge na kolala pa lamuki bo o Mike Kalamba abengai ngai. Ce n'est pas pour défendre le pasteur Mike Kalamba, mais ya pasi mpe mawa ezali en étant les amis ensemble, Michel Bakenda akokaki kosala fit na Zawadi te. Bo épargne biso toro Zawadi, pardon. Soki ozalaka mpe delile na ndenge ya solo, épargne biso scandale ane oyo tomoni deja ebele bafere ye ebele to makambo ebele na internet, to mambo ebele. Bamosusu babota bamort vivante, misusu kuna batrompe ezala te, me bakoma na bazemi. Donc nyonso wana eza baphénomène elekela biso kaka na miso boye. Ave Maria Télévision, toujours pour vous informer, pour vous faire plaisir, pour vous donner des informations à temps réel. Vous êtes partout dans le monde. Topesi bino mbote pe totondi bino boyei malamu na masolo na biso ya mokolo ya lelo. Tobeta masolo nde tomesana parce que Ave Maria Télévision ezali nzungu ya ba information oyo topesaka bino basango na mozindo na yango mpenza et puis na temps réel. Merci na Anna Stella pour na permission, pour la opportunité, la grande dame, la seule femme battante qui existe, qui se bat plus qu'un homme. Ils en ont ebele te, ezali ezali Anna Stella, pourquoi pas na Bay Kitinge. Le grand caméraman. Lelo eza ya oyinda, tolamuki na tongo chaud na chaud, chaud na chaud. Ami, ennemi. Hein, bato bayebi texte wana, botiela na bacommentaire. Ami, ennemi. Il faisait chaud, tout semblait dormir sur le soleil. Kasi tobeta masolo ya kioka te, tobeta masolo ya pasteur Mike Kalambay na affaire Zawadi. Biso nyonso toyebi ke affaire Zawadi ezalaki boîte close par rapport ya Mike Kalambay, ezalaki close, solution emonana te quand même, mais au moins moto na moto asapeza na ndenge na ye. On ne sait pas qu'est-ce qui a baissé la tension parce que ezalaki mpenza coûte que coûte, il faut Mike akweya, coûte que coûte, il faut bavideo ebima. Donc flèche aller retour, beti na zongisi, frappe na zongisi. Nzambe ya malamu, tolala tolamuka makambo Mike Kalambay na se bo. Mpo na rappel, baye bayebi te, nayebi ke bato nyonso bayebi, kasi tolala tolamuka ntongo moko boye, tomona bavideo compromettante ya Mike Kalambay na sœur Zawadi. Bavideo moni bango kwa mbeto, mwasi afilme mobali. Affaire wana ezalaka un peu louche, hein? Parce que tomoni Zawadi azalaka bien préparé, ok, restaurant, asali selfie, abombi, babeta masolo na telefone, enregistre yango, abombi. Okende ovisite na ndako, asali selfie, video, afilme bapoint elakisaka oyo toa na kati ya ndako ya Mike Kalambay na air mpona confirmer information, abombi. Pendant ce temps, le pasteur Mike Kalambay azalaki ble. Tolali tolamuki kaka, tomona boye piu, photo piu. Nzambe amonene, bamitakala ebima te parce que Kongola alingaka amona yango oyo emonana wana. Tokoki koloba te ke eza yango to yango te parce que Zawadi aconfirme ke eza yango te. Kasi likambo monene tolamukeli na internet, kenda na sœur Zawadi, mama Vaseline. Chers internautes, serrez vos ceintures parce que tobeta masolo tosolola. Pardon, botikela nga bacommentaire, botikela nga nalobaloba te, bopesa mpe baavis na bino, participer à cette émission. D'un un moment tomonaki Michel Bakenda na Serge Zawad na pardon na pasteur Mike Kalambay un peu trop hein. Tomona mpenza bango mbala ebele entre autres na concert ya Eric Mandala à l'époque ntango pasteur Mike Kalambay na pasteur Moïse Mbiye bazalaka nao bien parce que bazala lisusu bien te mokili eyebi. Tomonaka mpe Michel Bakenda na kati concert moko bakendaka baa bango misato balata ba pembe pembe. Tomona bango, c'est-à-dire ba créaki lien moko boye ya amitié. Ce sont des gens à se retira na scène musicale. Mike Kalambay, quand nous avons insisté, est un très bon ami à Michel Bakenda. Oui, ce qui est vrai, pendant un moment, Toando Mona Bongo sauté, on ne peut pas dire qu'est-ce qui ne va pas. À toi, la probabilité, on a terre. Ya oloba nini ebanda oyo eleka te, on n'est pas là pour contrôler. Mike Kalambay, tout le monde a reçu Michel Bakenda te, ba vidéo bando sala ya lolemo. On n'a pas ça, on n'a pas ce temps. Mais on n'a pas, on a remarqué que pendant un temps, dans le monde, on soit ensemble te. Allez, boum, bombe anatomique, les intouchables. En tant qu'analyste, en tant qu'analyste, l'effet ya osangana moto moko oyo yo ozo considérer lokola ennemi na yo, camarade na sangana moto moko oyo considérer lokola ennemi na yo, c'est-à-dire a créer clan moko boye. Clan wana a créer elakisi soki yo opusana esu te. Je suis d'accord na ennemi na yo. Peu importe les injustices bando loba, peu importe mambo ando sala, peu importe na d'accord na mambo ando loba yo opusana esu te. Comment est-ce possible Michel Bakenda okende oyemba na Zawadi pendant que jusque là Mike Kalamba na Zawadi nanu bazwa batia pointé parce que oyo tomona eza virgule. Zawadi ana ndenge na kolala pa lamuki bo o Mike Kalamba ya benga ngai. Ce n'est pas pour défendre le pasteur Mike Kalamba non plus Zawadi. Donc je suis au milieu, naza na terrain soki mabe ezali tokoloba, soki pe bolamu ezali tokoloba. Mais ya pasi pe mawa ezali en étant les amis ensemble. Michel Bakenda akokaki kosala fit na Zawadi te. Ba probabilité nyonso ya mokili ekoki koprouver yango te, ekoki kopesa. On n'en disconvient pas. Baza ba chrétien, basalelaka Nzambe moko. Contrat pe kosangisa bango. Mais na temps oyo nde te. Temps oyo eza temps ke babosani Mike Kalambay aoluka mata soki pe azongaki Mike Kalambay azalaki Zawadi mobali na ye kuna abongisa foyer na ye parce que makambo aloba na internet to bazoba te, hein? To bazoba te. Mobali moko taka zoba, oke ozweli ye zemi ya libanda, au-delà ya zemi o humilier ye. Wana babenga yango humiliation, o humilier ye devant toile mobimba parce que l'internet c'est le monde entier. Même ceux qui ne accoutrement za communication. On comprend que fille wana aza chantre, mais na moni photo na ye mutakala. Ata, ata na loba lingala te, je peux comprendre l'information. Eh, mobali wana siko. Mais boza bien. Na nzembo no ozolakisa bike, balinga babebisa libala na yo, oza intouchable et tout. Nani alinga abebisa mbeto na biso bakiti kwala, tofai na biso na bandako na biso ya mike na bashela na biso Kinshasa, tolamike boye pa ba photo Mike Kalambay na ser moko boye, ser yango nani Zawadi. Et mystère wana ti sikoyo moto a découvrir yango, est-ce que ezalaki buzz mpo Zawadi ayebana? Soki ezalaki buzz, nani azali na nsima ya buzz wana? Ezalaki coup monté mpo na kodestabiliser pasteur Mike Kalambay. Si c'était le cas, nani azalaki na imprudence ya pasteur Mike Kalambay? Tout ezalaki kaka la chair est faible, l'esprit est disposé, mais tellement que la chair est faible ya ba pasteur na biso, l'esprit wana ekoka kodominer faiblesse ya la chair te. Faiblesse ezwaki place. Tomona oyo tomonaki. Ba vaseline, lelo vaseline ekoma 2000 francs, lelo 500 francs en passant. Pourquoi? Parce que eza na mwasi moko boye ayaki na sous forme ya Delila. Excusez-moi cher internaute, ozala un peu agressive. Na sous forme ya Delila. Wana eza image ba congolais, ba fan ya Mike Kalambay ba nango pona Zawadi. Alors Michel Bakenda tant que camarade ya Mike Kalambay tomoni yo na featuring na Zawadi. Featuring na na Zawadi elingi koloba nini mpe elakisi nini mpe na nzembo nini? Les intouchables. Qui est intouchable entre vous deux? Est-ce que biso bato ya mokili nde totouchaki Zawadi? Parce que biso toyeba place dossier wana euta te, tolala tolamuka mama dossier bi ebimi. Papa Michel yeba ete ba fan, hein? Parce que ba fan na ba fan bazali ba fan mpe na ba fan ya Mike Kalambay oyo badefendaka ye, baotikala lisusu kolinga yo te. Ocréer position moko boye où il ne fallait pas. Pas na moment oyo. Cette affaire ne fait même pas une année. Il fallait qu'on donne le temps. Zawadi, il fallait qu'on se retire. Mobali azalaka humilié te, hein? Mike Kalambay, malgré tout ce que les gens disent, ata pene la finga Mike a pervers. Mike aza boye, andumba bibanga na ba veuve église, bibanga na bana mike ba mineur, ba mama mikolo, bana mibali, tout ça. Yo ye Mike Kalambay m'a violé. Il m'a lingi ye. Mwasi na bi moi je t'aime tel que tu es. Et na ko changer yo nzamba kosunga ngai. Alinga bali abandeli vie. Yo sikoyo mwasi faible que tu es, oteka nzoto mpo na mbongo, mpo beta featuring. Nani ozwa yo? Mobali akozwa yo, olingaka découvrir oyo Mike Kalambay adécouvrir parce que ayebi d'un côté oza na faiblesse moko boye, olingi popularité. Otalaka Mike Kalambay apelaka mafuta soki aza na scène, bato batalaka ye na diembela na nsima nde nasala kombo. Mama, siko au lieu on se retire, ofanda mpenza, ofanda ozonga na le débat, le débat, zonga na le débat, ofanda osambela Nzambe. Alobimi pa na Michel Bakenda, les intouchables. Oui, boza ba intouchable parce que biso tokobamba bino mabanga te. Boza ba intouchable parce que toana eloko osala bi, mais beaucoup plus ndeko Michel Bakenda obeti libanda. J'insiste, il ne fallait pas. Oui, eza avis na ngai. Eza avis na ngai. Mais avis na ngai, ça représente beaucoup de gens. Il ne fallait pas, il ne fallait pas. Déjà Michel Bakenda toyebi yo. Toyebi ke yo pe amso ofutaka na yo. Po eleka une fois te, deux fois te, trois fois te. Moi ba vidéo pe bima totala tomona, to comprendre que noko ara faible. Noko alingi boye. Noko aza boye. Yaya, de la même manière asala Mike Kalambay akoki kosala soki eza ya solo ezalaki complot. Parce que tozwa yango kaka na sens ya complot te. Mike Kalambay pe azalaki na tort na dossier wana. Parce qu'en tant que mutu azalaki na faiblesse, mais en tant que pasteur, il pouvait se disponibiliser. Il pouvait être disposé parce que la chair est faible et l'esprit est disposé. Disposé ya kofuir parce que Bible elobi ete fouiller l'impédicité, tala kimamba ngota nsima te. Na bino bokimaka te, botelemaka ozela yango. Yo sikoyo Michel Bakenda otelemaka fort na ba impédicité ozela. Oyo kuta omonaka eza ba impédicité ya yo moko ozomi filmer. Ebongo ya Zawadi, pardon bo épargner biso scandale. Tomoni mingi toya bana mikie, bozobebisa biso. Baleki na biso baza na nsima, basenga biso ba téléphone mpo basalaka ba devoir na classe, bakokutana makambo na bino, bozomodire bango. Pardon mpenza, bana na bino lobi bakoya bakoscota na internet. Ntango obeta Michel Bakenda mpo aluka photo na yo, akomona il y a 5 ans, il y a 10 ans passé, scandale, sex tape. Bo épargner biso tour Zawadi, pardon. Soki ozalaka mpe delile na ndenge ya solo, épargner biso scandale ane oyo. Tomoni deja ebele bafere ye ebele, to makambo ebele na internet, to makambo ebele, bamosusu babota bamort vivante, misusu kuna batrompe ezala te, me bakoma na bazemi. Donc nyonso wana eza baphénomène elekela biso kaka na miso boye. Misusu kuna bawelaka so mpe bawelaka nini, donc toyebaka te. Kuna akufi na ntanga nkombo na ye te, akufi, me akufi. Makambo eza ebele na internet, bo épargne biso yango. So makambo na oloba na okosa to eza mabe, bokota na kati ya nzembo wana, botala bacommentaire, boremarke que les gens d'un côté basepeli te. Oui, nzembo oza kitoko, rumba mpenza ko rumba kati na nkolo. Namoni ko moto moko alobi eza différence eza te entre rumba ya Wata na rumba oyo, c'est-à-dire rumba ya Wata na ndenge mokili te, me na ndenge ke Wata ayembaka kitoko, asalaka banzembo na ye bia, barumba nde ezalaka bien, endimamaka. Donc endimami, les gens ont accepté, mais seulement featuring wana bato baa nango d'accord te. Et on ne peut pas baisser, on ne peut pas fermer nos bouches mpo tolobake bato baa nango d'accord te. Towana biso na possibilité ya juge motu te, hein? Au-delà de tout, towana possibilité ya juge motu te. Biso so tomoni likambo, tomoni, toye kolobela, tokolobela mpo tolobelaka, tokolobela kaka, peu importe, tokolobela mpe tolobi. Ce qui est sûr, peut-être to s'attendre à la réponse to na mwa fuite ya pasteur Mike Kalambai, mpo ya rataka te, so otieli libanga na molili, aosote te, obeta yango mpenza. Mais on n'a pas besoin de ça. Droit de réponse wana tona posa nango te. Oyo towana yango posa eza tomona kimia, tobosana no mopepe wana mabe, parce que mutu na mutu azwi eloko abandaki koluka. Zawadi abandaki koluka succès, azwi succès, afuti prix na ye. Mais ki ami ennemi oyo ecréame, Nzambe kaka, mpo balobi na kati ya motu, Nzambe kaka nde ayebi. Soki mpe eza ya solo nde toyokaka mai kala mai na Michel bakenda baka lisusu te, seke makambo eza ya mabe. Alors d'un côté etindi bato bakanisa ete na lolenge moko boye Michel Bakenda aza na eloko, il a quelque chose à avoir na dossier ya Zawadi. Zawadi aza mwasi oyo tokorejeter te, mais elle a besoin d'être conscientisée, ayebaka asalaki mabe. Peniel areconnaître ke te, na bandaki kotambola mabe, nasalaki mabe, nabetisi bato ebele mabaku, makambo nalobaki ebebisi bafamille ya bato, bato mosusu, nakwesi kondima ya bato, na triste Saint Esprit. Le plus important, nayokisi Saint Esprit motema mpasi, parce que nakomi kosala évangile contre christianisme, nakomi kotinda bajeune fille bandima ete basalela Nzambe ya solo baza te, mpona baproblème de couple na ye. Elle a reconnu, a se repentir, asengi. Siko oyo osala nanu bascandale ocréa, parce que parmi babiloko oyo opesala eke Peniel apete lisusu baplombe makasi, eza affaire Zawadi. Peut-être d'un côté abandaki koexpérer azongela mobali na ye, to couple na bango ezonga esu bien, mais ntango amoni so makambo, alobi a mwa mobali oyo akochange te. Tokondane na biso mpe Zawadi te, parce que en réalité kaka ye nde ayebi yango. En réalité ya tautologie te, ye nde ayebi kaka. Soki mpe makambo alobaka eza ya solo, gloire à Dieu, parce que pasteur Mike Kalambai a reconnaîtra que d'un côté asala mabe, malgré se justifier te mabe asala, expliqua biso te ke nasalaka boye, nalobaka nde boye, eza bongo te, mais alinga asala moi j'ai moi démenti. Tout ça c'est faux. Nasi bambiaka pembeni na ye bapasteur dalo bayebi biso babi te bongo te, peu importe bandima yo te, tais-toi. Ase retire, afandi akomotala na mosika. Oyo ayo ezalaki plus important, aganye procès ya bana na ye. Azwi bana na ye, bana baa na Kinshasa, a baotanga, babongisi mpe relation na ex femme na ye. Ata bazonga lisusu mwasi na mobali te, mais akobenga Zawadi, akobenga, pardon, Peniel: mikolo na ozala na ndako te, peut-être naa na concert, naa na fête, tu peux venir rester avec les enfants. Akobenga Peniel: comment tu vas? Ça va bien, Jésus t'aime. Ekokende na ndenge wana, parce que Bible elobi ete tolimbisa 70 na mbala na sambo na 71 na libwa. Yango wana oyo Peniel na Mike Kalambai basalaki. Ndeko na biso Michel Bakenda, na okende osilisa deja, nakóma na suka. Papa, so oza na eloko moko na mambo etali Zawadi na Mike Kalambai, yebake Zawadi aosimbisa mpe touche. Eloko naza koinsiste, namona kaka scandale te. En tout cas tomona te. Bobatelela biso bana tokobota lobi, bamona bino na mitakala na internet te. Bobatelela biso bana na biso, bamiso na bango ndela ya banga Nzambe. Boyeba mpe biso tozali bato oyo bosengeli bopesa biso exemple à suivre. Moto akweyisamaka, toza baparfait te, kasi fo osala makambo bien. Merci na bino nyonso bozwaki libaku ya kolanda biso. Tokomi na suka ya masolo na biso. Merci na Ana Stela pour l'opportunité, la grande dame, la femme, hein, mwasi ya mbongo, mwasi ya mbongo, mwasi Nzambe, donc la femme battante. Merci pour l'encouragement, merci pour la remarque, merci pour la reproche et pourquoi pas merci na Abed Kitenge, le grand caméraman ndeti na film. Quant à moi, je vous dis au revoir et à très bientôt.